Mbote na bino balandi ya chaîne ya Kasende TV. Na pesi bino mbote bile bisika bozali. Molobe na bino sikoyo ya la France. Donc so moninga na limwe, c'est que na keluka makambo. Donc na sali ba recherche, donc na kote na histoire vraie. Donc na minute au lisolo tozo beta eza histoire vraie. Ya ngoto ni to beta mais va to beta ngo. Na ko leka na no bongo te. Na ko pesa ta moi moi ba bonné na nga moi ba mbote belé na pesi Eric Nanjo mbote bisika azali na pesi susu mama Marceline Wenda Mikoka mbote bisika azali na pesi susu mama na nga motema mama Costa Wenda na Katia France na pesi susu mbote bisika ezuye na pesi susu Freddy Timbalanga donc couple Timbalanga ko après c'est mbote bisika azali na bébé na bango kitoko bébé moko a bien jovial c'est mbote bien na bosani te so na bosani et monsieur mama B et m'appelle Moulili prophète Miller Pagna liboko papa mbote belé bisika azali na biboya so on a posé peine à boire cabino to sani to s'abonner si to s'abonner moi quand soit on s'abonner ka sili obani ko zoba émission à la France nyonso s'abonner kana Kasende TV yo moko mona makambo obani zoba émission na nyonso obani zoba makambo bien ba conseil à bien po na luka kabina ta pena ba recherche makasi na ina histoire vraie na pena na histoire vraie lelo na zana kolo histoire a na plateau avant juana comme on a Patrick Okito ayi libiso histoire moko et ça la passe pe mawa histoire mawa pe passe zani mais c'est Patrick a outi poto mais avant qu'il ait poto abala ki mwasi na ye awa asalika akutimie ndai ko kende poto aboye ko pesa confiance na famille na ye abi non akotika mwasi na famille na ete akotika pe mwasi na ye na famille na bango te apesa ki confiance pas camarade na ye tant apesa confiance pas camarade na ye non moi sinanga bazala awa epa na yo batela ye bomba ye kokisa posa na ye donc nyonso ko senga pesa ka ye donc ko pesa ka ye pe ba choc penza te ngana kende après na sima na ko benga ye ndenge pe monsieur Patrick ake poto asali pe makamu na ye esengi pe ke azu musala e komo senga mwasi etaki atika ki mwasi ne na kini comme asisa ki makamu nyonso te senga ki ye moko ya assisa religieux assisa ni civil pour azwa mwasi ne bakende tango ya ye juste ka sala civil na religieux pour akende na mwasi pour musala ko nezo zela eza urgent il faut akende ba pese mo congé mo muke kapo ya kozwa mwasi na mais sangwa mawezani s'abonner na Blanchi Lunja s'abonner bon to sur la bien Christian Lemba Soleil Boutiri papa na Ephraim Boutiri s'abonner bon to sa nini to sur la bien tant Patrick a comme c'est Patrick a comme na ndaku wana ayamai na camarade na ye akutaki mwasi te no mwasi déplacer ki muke tant mwasi azoya mwasi ya mimba ni sengote bah pour nous yemi na sengote vraiment on a ça le surprise pena boy mwasi banjolela oh mais uzolela nini expliquer nga nini ezotungisa yo ni mwasi bandi ko expliquer mobali na ye Patrick Okito bandi ko yebisa ye ndeza boy na minute na zabo na zana zemi oh Patrick atika na qu'est-ce que c'est oza na zemi non nga atika ona zemi te oza na zemi ndeni o te limbisa ngai mwasi bandi ko lela eza zemi ya camarade na yo o tika kinga awa eza zemi camarade na nga kitia o zemi na ndenge ni
tout des camarades ne comité na niveau bazemi ndeni no masalimbisa yo loba yake na kengela ye na kokisa posa na ye na mona yake ezaki ide malamu nga kokengela ye na kokisa ki posa na ya motema na mona pe yo zwaki mwa temps ebele kuna na moni aozala mingi isolé yango ko na yebaki te ko matina ba niveau wana kona tuni to tuna na nanu siko Patrick asala nini bandeko na nga mais c'est Patrick yeyo ya vandi awa azotangisa maya miso asala nini amemi makambo na plateau po azana posa ya lisungi na bino bosunga ye na ba conseil na bino boyebisa ye asala nini parce que azoyeba te akobandela mpe akosukela wapi donc neza ifa kende poto nayebi te ifa kende na mwasi wana na zemi ya bato na libumu nayebi te atika mwasi ko mwasi asabimise de mbongo asabalaki de mwasi na ye azo susu mwasi asika awa combien de temps aluka mwasi asika comprendre ye amesa na bizali na ye ale apo akendaka ne poto musala kuna ezozela ye deux eloko moko bapesi mwa congé mwa moke ayaki osala ngo ka vite fait basani akenda mwasi na ye siko ndeko awa atike na kesi ayebi te asala nini ayebi te asala nini vraiment bosunga ye pardon parce que nde eza boye azolela makasi nde aza boye avandi wana azolela mpenza makasi nga moko nini naosala émission awa nazokele mpenza mpasi ndokomona mama ya miso ya mwana mobali ezosopa na boye ezotungisa nga mpenza makasi mais comme naza journaliste il faut nazalaka makasi donc ezoko docteur moko boye osala mosala moko atali boye poli azosupporte solo wana mpo anini asisa mosala neti suka nde omoni mpe naosala naopase émission oyo mpo nasunga ye mais nazosala yango nazokoka te to naotale boye naosupporte vraiment te mama papa so boza na posa kosunga monsieur Patrick numéro eza na se wana so bobengi bokozwa ye bokopesa ye banvi na bino peut-être nga nakoloba ke akie na mwasi peut-être eza bongo te peut-être nakoloba pe ke atika mwasi aluka mwasi mosu akie na ye bata na ye toza posa lisungi na bino mama Asid ngala mulumi nayebi ki yoza mama moko o pesa ba couple belé ba conseil nayebi ki yoza mama moko o so ka moko ye grave yo ne muto sungaka mama yo na mami ifomba la patronne nayebi ki la patronne penza yo nde makambo nayebi ki yo ndo zana soki yo ki eloko mobo ezotungisa na plateau na nga otikaka nga to sungaka penza tala vraiment monsieur Patrick la patronne azana problème makasi mami ifomba sunga sinata ba voice na yo kata oyo ozoloba pona monsieur Patrick o monsieur Patrick azana passe bosunga ndeko na biso bopesa ye ba idée esunga ye yango wana pe nalingi nakena shiti ya émission nanga naye kofungula mwa conseil mukie na bandeko nanga basi ba fille ya so lingi mobali omoniki mobali ozana mobali dia mobali abimi de pa na bino mobali asali déplacement supporter ye zela ye kozala apprécier te bilo baliaka na moto ezikisa monoko bozala apprécier te mobali azo supporter bisika azali aye mobimba alakisi bolingo wana mais pourquoi aya boya ya kokuta yo olakisi bolingo te bandeko na biso basi toza ba mama babi mama nde azana mutema munene ya bo mama biko bomba makamu toza mutema ba bambo mama wana toza nango mutema bo mama eze susu te bata poto bakomi kobanga na kolinga biso na to sola entre nous ba finyo so bo s'abonner bisika bozali bo kata mo conseil ezo sunga biso mibala poto bakomi ko éviter biso pona ba ka oyo autaki akei anviaka yo atindi message tena za posa na bala mwasi wana aya ko bala o pe boye ondimi pe bien nazo na mobali tena na boto o bala ni na ye e komi po okene komi no komi na zemi na ye e komi kuno okene komi ke mobali mwa komi ko benga ka ye kuna komi ko déranger bino ko finga ka nyoso po nini ke yo ozana makamuna ya seso bana ko sala te to bongisa mama to bozo ratie pe bato ebele mabala poto bobongisa ya bandeko na biso pe mibali ba papa
mutu nyonso aza moto akopesa conseil te ni confiance te mutu nyonso aza moto akopesa confiance te ata papa mama oyo baboti yo okopesa bango confiance kaka facile bongo te confiance so bapesaka epa nzambe pire yo na mboka oyo azalaka te pire yo aza te pire yo aza nzambe po pire nga akomaka pirate pourquoi kozwa mwasi na yo oyo mpe otiki kaka na famille na côté camarade ese camarade aza ndeko na yo omokuti otika te epa na bango omokuti otika te na famille na yo ata abebani na basemeki baza basemeki baba mibali na leki ata babebani esani ese elo te bakobongisa po yo yebi caractère ya bandeko na yo oyebi ke ndeko nango ndabebani na mwasi nanga nebi ke ndeko nanga za mute ya moto nebi ke ndeko nanga oyo aza respect azaka boye so abebani na mwasi nanga saki mwasi nanga za mwa erreur mo place bongo boye ndoko oyeba ndenge mpe koyeba koétudier mpe mwasi na yo oyeba mpe ndenge ya koconseiller mwasi na yo kotika mwasi epa camarade te kotika mwasi epa camarade te yango mwa conseil moke nazalaki nango mpona koyebisa bino yango wana vraiment bosabone bobenga Patrick na numero wana bokoyamba ye bopesa ye baenvi na bino ekosunga ye bosunga ye aza ndeko na bino mobali bosunga ye pardon yango napesi susu bamerci na nga nayebi ke mokonzi na ngai nayebi ke fonde na ngai azalaki wana mpona kosunga nga mk napesi bambote napesi susu merci na mosala makasi omongi nga na vandi boye eza tif na nga mk nde makambo donc mk nde makambo tonto eriki yo nde makambo yo nde moto osali la France mpo bana kobimisa oyo nyonso nabimisa na monoko na nga boye so ezalaki mk eriki te ndenge ako koloba nde na oloba boye te ye nde moto apesa nga makambo napesi susu merci na nga na papa ingonza vie na nga bien vie na nga boga mobala mwindu mobala basi ya mwindu napesi susu mbote ebele napesi susu merci bisiko ozali nayebi ke yo nde makambo